yo, yo, mon côté gâté. Qui va la bibi la bibi? Bon, bah, y'a mis ça qui gâte. Mbote bandeko boyei malamu na Congo Animage chaîne na biso chaîne na bino na mokolo ya lelo toyi na commune ya Ntseli plus précisément na Njili Brasserie. Njili Brasserie ezali tout droit soki okoti entrée ya Njili na quartier 1 soko yi tout droit tout droit tout droit ndi okoma esika obiso tozali awa na Njili Brasserie. Esika mboni mutuka wana ezali kobima oya jaune na orange ezali nde esika oyo gouvernement asali ko konti pona ba nzela nyonso obozali komona ebimela awa nzela wana ekiyi tout droit tina deuxième pont oya maya Njili oyo tolakisa bino mbala ya sima nde nzela oyo ekiyi tout droit e connecté commune ya Ntseli na commune ya Mongafula na pomo ko ezali wana ezapi na ba condition ya bien te. Alors projet ya gouvernement ezali ete nzela oyo ekende ti na aéroport a partir ya avenue Nzoku ezali nzela moko ekiyi tout droit ekiyi ti na boulevard Lumumba. Awa tozali na tokati si na ngambo ya maya Njili et tobandi nzela na biso awa a partir ya commune ya Mongafula. Alors pembeni na biso na droite ezali maya Njili totiki Njili Brasserie na sima na biso Njili Brasserie oyo ezali tout droit na entrée ya quartier 1 ya Njili. Alors awa tokolakisa bino coin oyo ya Nji ya Kinshasa lulenge nini ezali. Awa tozali na commune ya Mongafula. Balabala oyo bozali komona kombo na yango ezali avenue de la paix. Avenue de la paix oyo ezali balabala oyo ezalaka juste na se ya pont ya Matete. Alors balabala oyo continue na ngambo ya pont Matete ekoma poalo ya ngoyo. Balabala oyo a partir awa okoki kobima directement ti na gare centrale. Eza balabala moko yango e continue ti na pont ya Matete e continue na poalo ti ekoma na gare centrale e balabala moko oyo yango pe ekoma boulevard du 30 juin. Nenge touti koloba awa tozali na commune ya Mongafula plus précisément na quartier Ubabingi Njili Kilambo to Limba Imbo quartier oyo pe bo opportunité zali ebele ya kusomba ba terrain ba lupango na ba prix ya malamu ezali quartier moko courant ezali ndembo zali komona régie des eaux pe ezali musikati na esika oyo to relaxa bino place nini régie des eaux ezali.
Tozali toujours na commune ya Monga Fula, na quartier Limba Imbu. Na droite na biso, soko kiti na se, ndezali site ya régie des eaux oyezaka na Limba Imbu. Pont oyo tolinto katisa ya rivière Bukaya, oyekutaye na Mayanjili. Na gauche na biso, place bandeko wana batelemi, yango ndezali nzela principale oyekeiti na Ipen. Ekeipe na Ipen a partir ya Kimwenza Gare. Nzela oyo tolakisaki bino mbala ya sima oyo ya quartier Bel Air na Monga Fula. Idée ya gouvernement ezali ete nzela wana eyati na Kimwenza Gare et a partir ya Kimwenza Gare ezala connecté na Avenue de la Paix. Nzela oyo tozali kolakisa bino mokuna lelo. Donc okoki kokende a partir ya awa tina Ipen tina bypass très facilement. Donc nzela wana bomoni na gauche na bino yango nde bazali kotonga mpona ekonekte Avenue de la Paix na Ipen. Tozali toujours na kati ya commune ya Monga Fula na quartier Limba Imbu. Nzela ezali tellement mauvaise que tozali kokata parcours awa na gauche tokota pona tokima potopoto. Alors nzela oyo bazali kobongisa yango misala ezali nanu na kote ya Kisenso oyo bokomona place nini misala esuki ezali kokontinue. Donc, misala ezali en cours, mais nani komi koto oyote. Awa tozali toujours na kati vraiment ya commune ya Monga Fula, quartier Limba Imbu to Njili Kilambo. Parcours oyo nyonso tosali ezali pona nzela ezalaki mabe. Awa tozongi na Avenue de la Paix. Tokimaki yango pona parti wana ya route ezali impraticable. Donc tozalaki na choix te tokota kota na kati ede biso pe malgré ba mouvement nzela mabe tolakisa bino bakati kati ezali ndenge nini. Awa ndenge bozali komona présence ya ba travaux ekomi kolakisama. Place ba travaux ekomi ezali nde awa. Awa tuza toujours na commune ya Monga Fula, pi tuzali kokota commune ya Kisenso kala mingi te. Alors ba travaux ezali déjà awa présent yango eko continuer ti na Njili Maseri.
finalement, tokomi na commune ya Kisenso avec beaucoup de difficultés. Awa, route est comme un peu stable. Nous allons comme on a ba construction ezali goudron na côté te na partie oyo, mais route est quand même praticable. Mieux pour la commune ya Mongafula na côté ya Limba Imbo. Vraiment ezalaki très très difficile. Mais ndenge ali komona tokoti na commune ya Kisenso na ngambo oyo ya commune ya Kisenso tozali toujours na mai rivière Njili na droite na biso na se et na ngambo kuna ezali commune ya Njili na ngambo ya rivière Njili. Alors tozali ko continuer toujours ti na pont ya Matete. Il faut aussi bien noter que na gauche na biso tozali na rail. Rail oyo ekeyiti gare centrale ezali pe elongo en parallèle na avenue de la paix. Donc na gauche na biso tozali na rail oyo euti gare centrale ekeyiti na Matadi. Na droite na biso tozali na C na rivière Njili oyo ekeyi ti na fleuve pe e continue ti na Congo central. A partir ya awa nde goudron e bandi. Nzela oyo bozali komona Suki oyaki awa 10 ans passé ezalaki impraticable, impossible. Nzela oyo etongami kalamilité, gouvernement asali ba effort abongisa nzela oyo ti na point ya Matete. Ndenge tolobi projet ya gouvernement ezali nzela oyo e continue na Njili Brasserie et à partir ya Njili Brasserie ba projet ya gouvernement ezali ete nzela e continue ti na boulevard Lumumba na sima ya commune ya Kimbantike, commune ya Ntele na avenue Nzoku. Alors balabala oyo ekeki kolongola ba embouteillage mingi oyo ezalaka na boulevard Lumumba. Boulevard Lumumba ezali seul nzela oyo ezali ko connecter le reste ya capitale na aéroport ya Njili pe na ba commune ya Ntseli na Maluku. Alors nzela oyo ekoma deuxième avenue principale oyo moto ko kolongwa na commune na centre-ville to na ba commune oyo ya centre-ville pe akeyi na aéroport. Projet ezali Yangwana. Fresh service, c'est la vie d'un monde.
Awa tokoti deja na commune ya Matete. Alors, tozali ko se diriger vers pont ya Matete. To aksibino le lingi nini ko kikoya na pont ya Matete sans même kokota na boulevard Lumumba. À partir ya pont ya Matete, to continue tout droit. Tina gare centrale, tina commune ya Gombe. Tina, Kitambo Magazin, Barumbu, à partir ya Awa, sans même qu'on touche boulevard Lumumba. Et finalement, tokomi na pont ya Matete. Ningi bozali komona wana na likolo ezali boulevard Lumumba. Et na se ezali toujours avenue de la paix esika nini ekutani na poalo. To laksibino lengini to banaki na njil boiserie na komini ya Ntele
ba difficulté o toujours na côté ya balabala oyo nanu misala et salamité pe ti tokomi awa. Merci pe na mbala ya sima. No!